Merci Bandeko Balandi, na fidélité et amour au accordaka na fait RDC télévision pour nous rendre différentes émissions à Bisso et tous vraiment reconnaissant la bino yangoana tous c'est la bino à matondo mingi. En tout cas merci na bino, merci pe na bateau non va s'abonner na fait RDCT pour s'abonner massivement pour la jamais aussi à travers programme na Bisso toucher la rabino na ba émission na Bisso et na journée à l'élo Robeta masolo ya politique oyo ezosala ke gouvernement sans malukonde ezali koumela qu'est-ce qui bloque, qu'est-ce qui fait que gouvernement na ezoumela ezobimate et na kati ya émission de Robeta masolo na yango banani bazo bloquer ezandeka ba politiciens malgré blocage wana mboka ezali na besoin il y a gouvernement wana bimako makambo ebeleza ya kotelema pendant que tous les deux premiers ministres bazo toucher ba emolima na bango bazo salaire sa malukonde bazo salaire côté kuna pe pepe lukamba azo salaire na ye donc ezo cha vraiment moi mbutu et bandeko balandi nini ezo sala ke gouvernement oyo eumela ezo bimate eloko ezo sala ke ezo umela ezo bimate ezali ba politicien balingi partage ya gâteau balingi récompense soki tokoki koloba bango nyonso bazosenga barécompense bango oyo bautaki ngambo ya FCC balobi bango ndenge basalaki kokweyisa premier ministre kokweyisa Janine Mabunda kokweyisa pe Alexis Tambwe Mwamba ebongi na gouvernement union sacré bazala récompensé soki bango te balingai donc majorité elingaki esalema te mpona kokweyisa bato wana nga nazomituna mutuna moko eske basalaki yango na intérêt ya mboka Congo to basalaki yango na intérêt lelo po bazala récompensé. En tout cas bapoliticien toza na bango na mboka oyo toyebi te côté pe ensemble ya Moïse Katumbi bazalaki kaka na besoin bazwa 8 ministères po bango baza ebele bazomona ke 5 ministères eza mokie bakokabola yango ndenge nini nani akobima ministre nani akobima te donc bandai kosuisa bango mwa mitu mais bazwaki compromis toye komona bapesi bandeko ensemble 5 ministères et IDPS azwi 8 ministères toyomona bandeko ya FCC oyo bazobenga bango bandeko ya PPRD mosaïque bango bazali na besoin bazwa 10 ministères mbutu ezalaki makasi mais premier ministre a départagé bango par rapport à la liste de basengai bango na ba liste ba proposition ya ba 3 non côté pe à moi na mboka Lambert Mende il paraît na 3 non ya tindaki batumi balé wana moko azala rabutu te aza personne fictive ache kombo na ye kombo liboso kombo mi balé ache ya umatuku kombo misatu ache ya ndeko moko mukeni kombo wana balobi c'est une personne fictive pour éviter. Est-ce que c'est toujours nécessaire que Lambert Mendazon a un gouvernement au ça à 18 ans et dans un régime où il a 18 ans, ça a pratiquement 10 ans ou 12 ans étant que ministre et média au moins il a salaki binomo robo jugé est-ce que à travailler qui intérêt en beaucoup est-ce que tombola qui beaucoup à toi tombola qui parce qu'il faut qu'on se le dise tous en a besoin un gouvernement moko ya batu oyo baza na maboko pembe et puis tous en a besoin un gouvernement moko ezala méritocratie tous en a besoin ya ba gouvernement et d'ailleurs tout le monde un gouvernement à 66 ministères ba kitisi yango na 40 quelques ministères c'est déjà une bonne chose parce que ba ministère wana e bandai olia mbongo ya mboka ngabutu na ngi na pesa proposition mususu premier ministre na mokonzi ya mboka bamemata ba conseil de ministre ke na kosala mata na est na ba beni kuna oké ozwi bo réunir bato wana nyonso conseil des ministres kuna assemblée nationale esengeli kaka te basiégeaka na palais du peuple mpona nini te komema bango na beni kuna ebele ya balégislative oyo eleki oyo tomoni ata lwa moko te oyo par rapport à la sécurité mboka na biso nde bandeko bazokufa na est kuna totikali komona ata loi moko te eza en faveur na bango mpona ngai na kopesa proposition ke ensemble wana ekende nango na est kuna na beni kolala kolamuka ntango bozomona
théorie wana ezosalema ekopermettre bandeko wana na mitu na bango na makanisi na bango basala loi par rapport ya sécurité ya mboka na ndepe bokambami ya Union africaine eza na maboko ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi eza makanisi malamu bako travailler ba loi sur protection ya beni parce que loi wana ekosala ke vu que toza na présidence ya Union africaine et influencer mokonzi ya mboka ntango ekokoma na mesa na ye ameka kolakisa bandeko na ye ba homologue na ye ba président toza na posa te ya gouvernement oyo ekoya calcul na bango eza kaka na misolo ya mboka calcul na bango toza nango besoin et servir mboka et servir nation en tout cas ezalaki likanisi oyo tolingaki tokabola ensemble na bino bato bolandaka biso lelo oyo politique na RDC ekoma mosala ya banoble mosala ya bato mbongo mosala moya ozala na vie de luxe il faut sala politique soki osali politique te mawa mingi soki olobi ke non nasala ndeti biso monde ya journalisme mais profession na biso eza na mbongo te omona yango ozomona bandeko nyonso oyo bazalaki bajournaliste Eliezer Daniel Safu bakatisa mbango kuna batika monde ya profession ya journalisme donc bandeko soki ozwi chance wana to mérite wana ya kobima ministre sala ete congolais asepela na mosala na yo et non ezala na ora mais gestion sur mes gestion touti kotala régime euta ekoleka lelo oyo ntango tokoma ekobeta lisolo ya ndeko ya mwana mboka Joseph Kabila a postulé na 2018 mboka mobimba te boyaki bilan na ye permetaki ete a postulé bino pe bato oyo boye na sima bilan na bino nde mte kolobela bino soki boza na bilan te votre bilan est médiocre ça ne vaut pas la peine ya komema mbutu parce que déjà masolo ya élection en 2023 ça commence déjà à causer problème les voyez de pèse bazoloba déjà que non lito basali 37 ans ya mwana pe bakokamba mboko pendant 37 ans non bino boza ba démocrate il faut que ça ait la biso d'élection en 2023 fichier électoral au recensement ezala ba raison te boza ba démocrate boluka bolakisa biso différence oyo ezalaki na régime ya Kabila na régime na bino toza na besoin d'élection en 2023 peuple akojuge bino atali eske osalaki malamu asanctionne bino ou pas eza moko ya makanisi oyo tozali na yango vraiment toza na besoin bandeko oyo bazoluka babima na gouvernement basala un peu exception bazala te lokola kaka bato oyo batravaillaki na régime oyo ya kala oyo lelo tokomaki koboya bango soki gouvernement elukamba mokonzi ya mboka boyaki bandeko lokola Aubin Minaku bandeko lokola Boshab babima ba ministre na gouvernement pe ya Samba Lukonde bato wana bazo mériter yango te toza na posa ya komona bato baza na méritocratie toyoki déjà masolo bandeko bafilimbi balusha bandeko wana société civile wana oui tomoni liti ya bandeko wana j'espère que soki basi retrouver na gouvernement wana na oyo tomonaki libanda bameka kosala mwa différence wana ya bandeko nyonso ya société civile bazalaka soki aza libanda baréflexion eza mosusu ntango bakokota na terrain bakomi olakisa biso makambo mosusu tomonaki papa na biso baati lokwebo auta na société civile mais lelo oyo eloko moko te ezolakisa biso ki aza moto ya société civile akoma donc politicien na niveau moko boye ya kosakana te Steve Mbikai bauta na société civile mais lelo oyo rien à dire omonaka non bakomi politique moko na ndenge kosakana te bakoma kotala mingi d'intérêt na bango na ya parti na bango na ya famille na bango bandeko ya société civile oyo bakombo ya regroupement na bino ezotangama ke bozobima na gouvernement bosala la différence boyokisa biso solité to accordaki bino attention na biso pendant que bobandaki kobima na banzela to bandaki koya wana tozotya micro na biso caméra na biso
pouvez permettre lit nabino et kende mokili mobimba. Lelo toyoki filimbi lucha pour se retrouver dans le gouvernement, pour ça la différence. Pour ça la té logo la bateau yo ya bandeko ya cash to pesa ki chance mais tant ba poti na gouvernement ngo basali lo mo malunga te biso na bino to moni eloko malunga basali te. FCC cash mboka ezongi par terre koleka kutu nande kabila tika ki mboka. Mais gestion sur mais gestion yango soki ekomi ba procès na niveau ya l'état tozomona eloko malunga te. À part kaka ndeko kamere ndenge na dossier na eba condamné ba dossier ezoya bukanga lonzo tomona ki un moment babengisaki mwana mboka matata ponyo après dossier mo elali nonga ba dossier za kili EPST yango kombwa ndeko bakonga etangamaki metango procès banditi nande ba condamné bandeko mususu to tikali komona place ndeko bakonga tikali ko intervenir te par rapport ya kombo na ndenge bande botanga to éviter nenga kende kokota union sacrée elongoli bambeba nyonso basalaki mikolo mileki to éviter état de droit ou tozoluka toza na besoin ya bato mususu bazala différent te na justice ke bango bazala bayeyant droit te toza na besoin ke député asalinga likambo ministre asalinga likambo soki aza fautif toke na justice esa musala na moi condamné soki ngape muna kozala fautif justice esali musala na moi soki tozomona bamboka lokola ba Kenya ba Tanzanie justice na bango ba Sénégal justice na bango ezosala ke baza na notoriété libanda ya mboka eza par rapport ya ba politiko baza na bango ya par rapport ya bato yo bazokamba mboka batie conscience en place basali ete ke mboka na bango eza na mibeko ndenge elongo bani mpona nini te na mboka na biso bato baza ebele oyo bazomérite basala bisika wana mais batika kozala emporté na baintérêt personnel na baintérêt ya baparti politique na bango toza na posa ya bato oyo bakozala bini mpona baservir mboka mutu oyo soki kongola lie te ezo affecté mutu oyo soki azotambola na nzela azomona ke banzela eza ya kobukana ezo affecté toza na besoin ya tomona bato oyo omoni mbulu euti obeta oyo ebuki bandako na kisenso ememi bato ebele bakufi toza na besoin ya bato oyo ntango ayoki bongo akomi sur terrain aye akompatir na bato wana mpe aluki solution mbulu ebeti ebuki bandako na kisenso bato bakufi totikali omona ata mokonzi ya mboka te totikali komona ata gouverneur de la ville te ni o ministre ya santé ata tomoni mutu te bandako ekoyaki na mbula ememi bandako bato bakufi ya une famille oyo ndako ekendaki bana 4 bakufi ce sont les responsabilités de l'état oyo efalaki azwa charge na ye touti komona mwana mboka oyo asalaki kisi ya mpona maladi ya corona oyo kombo kisi yango ezalaki sonini mana covid mwana mboka wana akufi awa eleki na persina nde bakundi ye pendant que président ya Tanzanie auti okufa awa mokonzi ya mboka asengi deuil national ya 3 jours mpe akendaki kose présenter kuna na mboka wana mais mwana mboka oyo akufi awa azalaki azali chercheur monene na mboka na biso aza na laboratoire na ye mpe asali kisi oyo eservir bato mosusu pendant moment ya pandémie oyo totikali komona te place nini l'état assisté na matanga na ye totikali komona te soki ezalaki kutu bamusicien tolingaki tomona carnaval oyo elingaki ezala wana balukeli ye na esika kolela ye je ne sais pas bachercheur wana na mboka na biso baza na valeur te pourquoi récemment toyambaki papa na biso Jean Mangalibi amelaki kopesa makanisi na ye par rapport ya bavaccin oyo tomoni baeffet secondaire ya vaccin wana ndenge esali na bamboka mosusu papa wana Jean Mangalibi tolakisaki baplante oyo ye alakisaki tokokaki kosalela mais tellement toza kaka
tolingi koyamba biloko bapaya makanisi na biso ezaka focaliser na vaccin wana. Or tala baeffet secondaire asepelaki na député oyo azwaki likanisi ya kotuna ministre ya santé awa bolingi boaplike vaccin oyo si l'arrivée d'effet secondaire nango ememi résultat mosusu tokosuka boni. Ça fait que ministre ya santé azongaki nsima atiki nanu kenon kisi wana bapesa yango te baexamine yango eleka na balaboratoire na biso balandela yango par rapport à boyi effet secondaire esalema soki mpona vaccin député moko asalaki motion wana ainterpellaki ministre mpona nini te babiloko mosusu totikaka ya mikie oyo ezonuire na congolais ezobebisa mboka totia vraiment makanisi na biso na kibomoto na biso tomeka kotelemela babiloko oyo ezosalaka mboka eshite ezosalaka mboka ezonga nsima bandeko conscience na biso ezonga na place Congo soki tozongi 20 ans passé komona mboka oyo ndenge ezalaki na ndenge ekomeli en tout cas pasi mingi mbula soki ebeti banzela eza te donc na difficulté mpona kobima eza na bacommune mosusu na baquartier mosusu soki likolo eyindi mitema na bango ezalaka lisusu kimia te. En tout cas ce gouvernement oyo ekoya ezala gouvernement ekodecevoir bato te ezala gouvernement oyo ekoya na kibomoto ya sika ekozala na souci ya bacongolais ezalaki makanisi oyo tolingaki tokabola na journée ya lelo. En tout cas merci beaucoup na baabonné na biso nyonso ya Feza RDC na bino pe bato nanu bosabone te continuer kosala biso confiance bozala jamais déci bosabone na Feza RDC programme na biso ezali wana. J'espère que non soki ba suggestion ezali par rapport ya ba différentes émissions na biso totiela rabino numéro na biso pe ezali wana bokomela biso tozala vraiment na besoin ya ba réaction na bino ya monde mtesalaka ke to améliorer musala et tokutani bongo mbala ya sima. Merci na mwana mboka Trésor oyo azalaki koassiste nga nasengi vraiment na ye merci mingi. Merci na madame Mbela Dinganga et puis bandeko nyonso équipe ya Feza RDC tokutani bongo mbala ya sima à travers sujet mosusu oyo toya kolobela soki mpe gouvernement ebimi tomoni bato oyo baméritaki te base retrouver wana tozonga mpe lisusu mpona koya koloba yango au Congo toza na besoin ya kibomoto ya sika. En tout cas merci tokutani mbala ya sima. Ciao.